Nakombo ya tata mwana pe molimo mosanto tokomi na botangi ya mibeko zomi. Ekisote zengi na ndako na muhungu. Okozala na banzambi mosusu liboso na ngai te. Okosala ekeko mpo na yo te, soko elilingi na eloko na lola na likolo te, na mokili na se te, to na mai na se na mokili te. Okokumamela yango te, to kosalela yango te. Mpo ete ngai yawe nzambi na yo, nazali nzambi na zuwa to na poto, baoyo bakolingaka ngai nsa mokolo na sabato ete okolingisa yango. Okosala mosala mikolo motuba. Mpe okotilisa mosala na yo nyonso, nde mokolo na sambu ezali sabato epai na yawe nzambi na yo. Na mokolo yango okosala mosala soko moke te, yo te, mpe mwana mobali na yo te, mpe mwana mwasi na yo te, mpe muhungu mobali na yo te, mpe muhungu mwasi na yo te, mpe muhungu mwasi na yo te, mpe bikwele na yo te, mpe mopaya na lopango na yo te. Mpo ete mikolo motuba yawe asalisaki likolo mpe mokili mpe mai monene mpe biloko nyonso kati na yango, mpe apemaki na mokolo na sambo. Yango wana okoyiba te, okoloba matatoli na lokuta na ntina na mozalani na yo te, okolula ndaku na mozalani na yo te, okolula mwasi na mozalani na yo te, soki muhungu mobali na ye te, soki muhungu mwasi na ye te, soki ngombe mobali na ye te, soki mpunda na ye te, soko eloko nini ezali na mozalani na yo te. Nakombo ya tata mwana pe molimo mosanto. Biso ba mama, biso banso tovandi awa nayibi te. Mama nini oyo akozalaka na bolingo na mobali na ye na kati na ndako? Lokola mama Mwilu azalaki na bolingo na kati na papa Simoki Mbangu. Mama Mwilu bakangi papa Simoki Mbangu, azalaki na tango abala na ye, soki na tango na biso. Akokaki kobala na ye, atikali na bana na ye muke muke, nani akobokola bana wana? Réponse ya yo na ngai topesaka. Soki na bali te, bongo bana oyo nani akobokola bango? Nakolia ndenge nini? Ye moto akangami na ye, na yebi na ngai kutu te soka kozonga lisusu. Kasi yoka réponse ya moninga na biso. Lelo tozali na lukumu na biso ba mama mpo na mama Mwilo Marie. Eske ngai pe na kozala na lukumu na tango yango? Eloko nini mama Mwilo Marie awilaki kati na kondima na ye? Kombo na ngai ekokomama na kati na mokanda ya bomoi. Mama Mwilo awilaki bisengo ya mokili te. Mama Mwilo azalaki muntu ya kobunda bitumba te. Mama Mwilo azalaki muntu ya kokabola baninga te. Mama Mwilo azalaki muntu ya kotonga baninga te. Mama Mwilo azalaki muntu ya songi songi te. Metala nanu sika ngai nazali na sika yo zali. Mpo benga mondimi. Mpo mpe kombo na ngai na yo eko mama na kati na mokanda na bomo yelokola ya mama Mwilo. Ba mama. Pase ese leki kalampe na bandaki kosambela dikambo yango nazali komona yango te. Malamu kutu nazo muntu na ngai pote yako kwa kosalisa kangai muke muke. Mama alobaki réponse na ye boye. Nakoki kobala lisusu te mobali na ngai Simoki Mbangu azali. Oh, kasi papa Simoki Mbangu asa kofete. Basi bakangi ye, boloko wana bakangi ye akoki kobima lisusu te, akokufa na ye kaka. Mikolo yonso nakozalaka na mobali na ngai. Mama, réponse nini yo pesaka? Na yo mama ozali na mobali. Na biso ba mama tozangi mibali. Réponse nini topesaka na ba oyo balukaka biso? Eloko nini mama Mwilo azalaki na réponse ya ndenge wana na kati na kondima na ye? Kombo na ngai ekokomama na kati na mokanda ya bomoi. Mobeko nalobaki te tokokenda musika te, tokotala esika nini biso tozali kokufila na batata na ba mama na bana. Papa alobi bozala na bolingo. Kati na bolingo mibeka kozala pembeni na bino. Kati na bolingo bokotambola elongo na ngai pote nako kwa kosala oyo elingi ngai kati na bino. Mokanda ya kimpofi alobi na biso ete oyo asalaka.
oyo asalaka tina nini asalilaka totiki bambuka musika biso banso lelo tozali na fete ya mama mwilo tina nini toyedi tina nini toyeli naboka bwani nakowelana nakoswana nde kombo na yo na ngai ekokomama na kati na mokanda na bomoi kimpofe moto apesi biso motuna wana kimpofe alobi ete oyo asalaka tina nini asalaka soki oyebi tina na likambo te mpo na nini toyingili kati na lingomba oyo eloko oyo toyingili na kati na lingomba ezali nini bamama mpe batata mpe bilengi bana bokabwani kati na biso ezali to ezali te koswana kati na biso ezali to ezali te me kombo na biso ekokomama kati na kokabwana mpe koswana lelo tala totundi biso nyonso awa mpo na fete ya mama mwilo Marie bolamu nini mama mwilo asalaki mpo te fete ekoka kozala na ye boye eyo na ngai tovandeli fete oyo tosala nini mpo ate biso mpe tokoka kokomama fete oyo mpe ekoka kosalama kati na biso na kondima na yo na ngai Amosi alobi na biso te o baninga oyo motungisi bino bozali kotungisa ngai namoni yango lokola ezali na nzela te biso na bino toyokanaki te toyokanaki na bino likambo nini toyokani biso na bino te soki bokotosa mibeko soki bokolingana pamba te ngai nazali bolingo bolingo ezali nzambe nzambe azali bolingo na tina wana ya kotindaka biso bolingo soki tokolobaka te tolingi ye bongo mpo na nini biso na biso toyinani mpo na nini bokabwana ezali kati na biso donc tokosaka ye mpo na koloba te tolingaka yo soki tokolingaka ye tokolingana lisusu biso na biso batata nakosala likambo moko nasengi na papa limbisa ngai mwa lere moke na kozwa mpo botala esika nini bolingo ezali kokufa kati na biso nasengi na bajeteki mitano baya liboso nasengi lisusu na bino bambuta mpe mibale ata misato boya liboso nasengi na bamisise ata mitano boya liboso kolari nyonso boya mitano botala esika nini bolingo na biso ezali kokufa eloko nini tozali kowila mitano banana bamama kolari nyonso bajeune boyaka liboso mitano nasengi nalobaki nakokenda mosika te tokoteya litei bongo moto na moto akokenda na likambo oyo na motema mitano boya liboso kolari nyonso oyo ezali na biso awa bongo botala esika nini bolingo ekufidi esika nini bokabone ye esika nini lingomba na biso ezali kotelema kaka bongo tokosaka te tolingi nzambe wapi esika tolingili ye nasengi na bamama selo ata moko ata mibale boya liboso na tata pasteur mpe na batata selo moko boya tosala noki batata mpe bamama tozali koloka bolingo oyo mama mwilo avandisi biso awa ntango papa amemaki nga na nkamba namonaki mama mwilo nazalaki komona na mpusa lisusu nazonga na ngai te navanda na ngai kaka wana kolari nyonso batata mpe bamama kolari nyonso tu mitano kaka mingi te papa yembisa nzembo wana yo yembisaki wana kolari nyonso oyo bayimba na bambuta na biso nyonso tozali awa toyemba nzembo oyo badisa bayimbaki oyo yembaki ko oyo yembi awa sala noki papa biso nyonso tofungula monoko toyemba nzembo oyo badisa bayembi bambuta nyonso na baninga nyonso botelaka monoko ya bato oyo batelemi awa liboso na biso bayemba nzembo oyo badiriza bayembaki botalaka kaka minoko na bango soko bango nyonso bakoyemba nzembo oyo botalaka kaka monoko Tanzami tukutondele
biso bandimi yango ese belemi kasi banani bakozwa yango banani bakokota kuna talaka kaka monoko pa oyeba te bokabwani na ringuma na biso esili nano te bokabwani batata soki pona bokabwani mbe biso banso totundi awa te mama mwilo asalaki mutu na bolingo na kati na bolingo na ye mabota na mabota toyi kosangana na kati na sika oyo yo na ngai tozali wapi esika biso nyonso tovandi awa tozali lokola talatala lokola vere bati babele na kati azali koyeba biso bato ye moko asali bongo tokosaka ye Merci papa. Merci papa dirigeant. Merci papa. Okotela makaka wana kokende te. Na bosana mpe yo ba information pembe bokota ke kuna. Batata réponse te kasi na motema na yo na ngai. Tala nanu bango yonso wana bayimbi nzembo oyo. Pona nini bayimbi te bango yonso bakolari. Pona nini bayembe te bango yonso bazali bakolari bayimba kanzembo pona nini bayembi nzembo oyo dirija ayimbisi te batata mpe bamama tokosaka muntu nzambe bakosaka ye te soki bomoni exemple oyo ezali tina kati na bagroupe tozali bokaboni ezali tina biso batambusi bokaboni ezali yango epesi biso pasi bolingo ya lukuta bolingo ya diso oyo tolobaka te diso koncha lokaya yango wana bolingo ezali na biso tala nano badirigeant bambuta biso banso bandimi mpona nini tokoki te koyemba nzembo ya badirigeant tala bokabwani nzembo wana bazali koyemba ya badirigeant nzembo wana bazali koyemba ya bazeteke nzembo wana bazali koyemba ya sandowa biso bambuta na kolare tokota te ngai mokonzi ya ndenge boyenaki na koyemba nzembo mpona nini tala bokabwani basi bati biloko yonso na sani na mama mwilo alobi te bana na ngai nakendaki mpo nasengela bino bolamu eya kati na bino kasi bolingo kati na bino bolingo oyo kati na bino ezali te biloko oyo nakopesa nani soko napesi mama Marguerite tata paseri kuna koloba ye selo ya pamba wana bapesi likambo ya ndenge ebongaki na ngai atelemi na ye moya apesa ngai ezali te soki lelo balobi te bake kopesa mwana kuna na nsima mwana ya boye papa ake kopesa ye likambo ya boye ebongaki na biso bakonzi tata mama osi olungi na likambo ya ndenge boye na motema na yo ngai nasi nalungi na likambo ya boye na motema na ngai soko nazali nango nkembo oyo ezali koya kuna na nkembo wana bato mabe bazali te nkembo oyo ezali koya nani akoyingila kati na yango badirigeant bayembi boponaka banzembo te mpona koloba te nzembo ya zeteki nga na koyemba te nzembo ya sandowa nga na koyemba te bamisise nakoko ndima nkoto bamisise moke pamba te bango bazali international nzembo nyonso bakamataka mpo te bayemba kasi kuna na kati na bino bolingani nayebi te kuna na kati na bino bamisise bozali bino nyonso motema moko sentili ya papa batata mpe bamama sikawa biso banso tokotala kuna sika nzete ezali tolingi koloba likambo kuna na nzete bongo totala nzete ndenge nini ezali nzete ya manga banda ebandaki na se nango nzete manga mati apesi bitai babitai wana apesi bakasa me tala na se na ye na likolo na ye azali kaka ndenge moko mwindu nzete ya manga difera ezali kati na ye te ebiso bakimbangisi nyonso tovandi awa eske tozali mpe ndenge wana lokola nzete wana botala kaka nzete wana ndenge ezali nzete ya ridame ekoki kobima kuna na manga te nzete wana oyo bakasa ya savuka ekoki kobuta lisusu awa na ridame te eyo kimbangisi na ngai tozali kobota bambuma boni kati na biso bakimbangisi papa lemisanga ye nazwi mwa ntango molai
ba mama na ngai na bandeko na ngai nanga moko naza na kati na molongo na bino tozunga na biso muntu na muntu na biso towuti na bipai na biso bata kisasa tokende na likambo oyo nkembo esebeleme biloko nyonso esi etundi na maboko na ye kasi ngai nakolingaka sungulu te ntango bakomonisa nkembo wana obie pamba te na kati na mokanda na nzambe balobi te molimo ezali moko dibonza ezali muntu na muntu na ya ye na dibonza oyo bapesaki tata representant ya mbandaka nakoki kowela yango te ata naweli yango nakozwa yango te pamba te nzambe abongisaki mpo na ye kasi ntango bakomonisa yango kuna na papa alobi te tika namonisa nkembo na ngai nakomona motema pasi mpo na nini bapesi ye likambo ndenge wana eske ye papa atalaka te bato ya boye mpe akopesa bango likambo ya ndenge boye baninga kasi lelo tovandi li mama mwilo awa biso banso tovandi li mama mwilo soki azalaki ndenge wana mbe alongaki soki mama mwilo azalaki na ndenge oyo biso tozali na yo lelo mbe alongaki moto na moto akenda kokanisa te nazali kuna na bitai obi nazali na kasa obi nazali na kati na nzete nakangama na nzete ezali nani kasa ezali nani bitai bizali nani moto na moto akenda koluka mutuna wana ngai mpe nakosala makasi mpo te naluka nayeba nazali na kati na nzete obi nazali na bitai obi nazali na kasa ebongo soko nakangami na kati na bitai te suka na ngai ezali nini suka na ngai ezali nini yango wana ye alobi ete oyo asalaka ntina nini asalaka pamba te bamama kuna badirisha bayembaka te mama na likambo malamu oyeba ntina soko biso bakimbangisi toyebaki ntina te biso banso toyingiri na lingumba oyo tokokende na mbuka ya nkembo ya tata nzambi elongo na ye moko nzambi kokabwana mbe ezali te koswana mbe ezali te kolula na misala oyo ya nzoto mbe ezali te mpona nini ye malamu ngai mpona nini bango nzembo ya bajeteki wana nakoyemba yango te miko kusala ndenge wana te na lingumba molimu sante jeteki akoyemba nzembo wana zeteki ayembi ewuti na likolo ya tata nzambi dirija akoyemba nzembo ntango mosusu bajeteki bayali te muntu azali na mpusa akosenga nzembo wana akosenga yango na bajeteki me na biso ezali te moto na moto toluka nzela nini tokosala batata mpe bamama mpo bolingo oyo eyingela kati na motema na biso bana moke azala te papa alobaka ntango nyonso alobi na likolo bazali ndenge moko bazali bato na bolingo bazali bango nyonso ndenge moko soki omoni bango na bolingo na bango okoyeba tete nani mokolo nani mwana moke eloko nini emonisaka ndenge wana bolingo sikawa ezali motuna yo na ngai nazali sika nini nakangama na nzete nani nakasi naza koloba nzete bino moko boza koyeba nzete nini nakangama na nzete obi nazali na bitai mosusu ezali kati na nzete mosala nango kobungisa bato bitai mosusu ezali na kati na nzete mosala nango kobungisa bato omoni yo kokangama kaka na kati na nzete oyo lunga na kati na nzete oyo tokende tosala boye yo mpe ondimi ngai mpe na ndimi tolandi bitai oyebi tete mokolo mosusu mopepe koya kitai ekokende nzete etikali nango kawa nasilisi na komba tata mwana mpe molimo santo amen bamama toyebi ete lelo eza mokolo ya bamama kasi bolimisa biso maye toyokanaki mpona programme ete mama asimba programme metteur en scène azali na mosala yango wana aye awa te bolimisa biso kasi oyo tokolanda pendant 15 minutes misala oyo ya moke mama asalaki nakanisi histoire eza molai kasi tokoka kolakisa nyonso te kaka moke wana nde tokolakisa Munge
na baoyo baza mosika baza komona biso te oyo elingi kolakisa bamama na batata bazali kokende na nkamba ntango mosusu ezali mpo na mabondeli mingi bakanitaki lokola tata kilo kimbaku akufi mosala mpe ekufi kasi mosala ekoki kokufa te nani ayebaki ete na mokolo ya lelo ngai mwana mwasi nakoki kotambwisa ngomba kasi malamu tozala makasi na mabonde esika nyonso bozali esika nyonso bovandi bokosanaka kotaka ngai na mabonde po ete makasi na ngai ya mosala ekouta epai na bino lokola bino bato ya boko ebongo bino ya solo bato ya nsanda ntango bokozonga bokosana kotaka ngai na mabonde kasi malamu nde tolekisa bolingo pamba te bolingo yango nde ekosikana ebele ya masumu esika nyonso bolingo ezali likambo ya kitoko emonana tozala na bokambwa te tozala liboke tozala lisanga moko kasi tobosana mayeba papa kimbaku alobaka te ekosalama kaka tozala biso na kobanga te bokima mpe kokangama te tata nzambe akobosana biso te akosalisa biso kaka tobonde na kombo ya tata mwana mpe molimo nsango tata nzambe tala bana na yo bayaki na esika oyo mpo na kozwa makasi ya mosala na yo pesa bango mayema zali zala liboso mpe tikala nsima na bango zipa miso ya monguna sata komisa nzela mokuse mpo ete bakoma niki na kombo ya tata mwana mpe molimo nsango amen. bato nyonso ntango bazali kokota na nkamba ezala ngonga nini il faut balia ntango bakosilisa kolia basokoli mafaki bakarte na batei kasi soki totali mokolo mwango soki eyebanaki avant ete mama akotika mokili papa yela yo papaya ezalaki bote apesa ye mosala kasi papa aboyaki akimaki akendeki kobeta bale mpo akima charge
na kombo ya tata ya mwana mpe limosantu tozala kimia pamba te tolingi kobanda molulu na biso ya lelo tosengi libondeli epai ya mama mulu mari nsima ya libondeli mama akoleka liboso mpona koyebisa biso ntina nini toyeli kati na esika oyo tobondela na kombo ya tata mwana mpe molimo mosala tata nzambe tala baye batelemi yo liboso na yo bango baponami mpo na kotambolisa lingomba na yo maye maso makoleka esika oyo tika ete mabuta epai na yo zala na biso na ebandeli kino na suka na kombo ya tata mwana mpe molimo mosala amen. Na kombo ya tata mwana mpe molimo mosala batata mpe bamama ya solo nasepeli mingi na komona bino na nkamba na mokolo mwa lelo nani ayebaki ete na lingomba bateyi bakomona awa namoni bino nasepeli mingi nazali lisusu na kobanga te kasi maye maso komona pasi botuna epai ya lingenda pamba te nazali na kobanga te lelo oyo nakoki kokende na mayi nazali na kobanga te pamba te namoni bino bateyi kasi malamu tozala na bolingo tozala na boyokani mpo ete totambolisa mosala ya tata nzambe na ndenge elongo bani nasilisi boye na kombo ya tata mwana mpe molimo mosala amen. sikoyo tokosengana batata mbwala elongo na mama baleka liboso mpe bamambre ya komite mpona kopesa bakata tobandi na kombo ya tata mwana mpe limosantu awete louis oyo zwi mema yango na mokili mobimba zala na botosi mpe boboto nzambe azala na yo kobanga te nzambe azala na yo yika mpiko na mosala oyo kokima mikakatano te banimbadio albert oyo zwi mema yango na mokili mobimba zala na botosi mpe boboto nzambe azala na yo kobanga te nzambe azali na yo yeka mpiko na mosala oyo kokima mikakatano te Bweto Samuel kalunga oyo zwi mema yango na mokili mobimba zala na botosi mpe boboto nzambe azala na yo kobanga te nzambe azali na yo yika mpiko na mosala oyo kokima mikakatano te Kabelo Austin kalunga oyo zwi mema yango na mokili mobimba zala na botosi mpe boboto nzambe azala na yo kobanga te nzambe azali na yo yika mpiko na mosala oyo kokima mikakatano te Kimpiatu Marie kalunga
mema yango na mokili mobimba. Sala na botosi pe boboto nzamba zala na. Kobanga te nzamba zali na yo. Yikapiko na mosala oyo. Kokima mikakatano te. Atwasilwa Marie. Kobanga te oyo zwi mema yango na mokili mobimba. Sala na botosi pe boboto nzamba zala na. Kobanga te nzamba zali na yo. Yikapiko na mosala oyo. Kokima mikakatano te. Sikoyo tosengi na tata mbwala papa Dialeta apesa biso maloba. nazali na esengo mingi na mokolo ya lelo pamba te tomoni ete batata mpe bamama basili kotelema awa bakomi batei na kati ya lingomba na biso solo nakala tozalaka na batei na lingomba na biso te epesi ngai esengo mingi kasi na yango nalingi nasenga na bino ete tozala na bolingo bozala na bokasi na mabondeli mpe bokoka kosala elongo na bambuta ya lingomba mpo mosala ya tata ekende liboso tozala na likanisi moko na sukisi boye okombo ya tata mwana mpe limosa. Pona kusilisa tokosenga na mama Mwilu Marie Tobonde.
batei na mokolo wa lelo zala liboso mpe tikala nsima na bango mpo ete bamema mosala na mokili mobimba mpo na ngai nayebi ete basi na bantoma banso bakokotaka na bango likolo te yokela ngai mawa yokela ngai mawa yokela ngai mawa na moto ya batei na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu amen. Nakomba tata mwa Pembe Santu ululu na biso esili pona bazali tokosenga liboso papa mbola na mama babimi liboso mama mbere ya komite bandi simande biso tosubisi
Longo nzambe na biso mukolo zwake musala na yo epa ya mama groupe na yo yango yo bazwake carte na le 12 avril 1959 mingi tosi tokeye epa ya tata nzambe mingi bakimaki na bango e groupe na yo etikala carte na yo baza kolanda yo kino muno lelo bango yo bamama na batata bouquet de frères yo pa na lekanisi ya mukolo ya le 12 avril 1959.
na biso papa nzambe na biso ya mwana sika sikoyo tokopesa mboto ya kafukafu epai na papa na biso na komi satu na kombo ya tata na kombo ya mwana na kombo ya Elimo Santu oyo mama na biso Mwilu Kiawanga apemaki 27 avril 1959 27 avril 1991 na kombo ya tata ya mwana pe Elimo Santu papa Diangenda Kuntima papa Kisolokele Lukelo papa Dialungana Kiangani na mokolo moye mwalelo oyo ezali na biso likanisi monene na ndenge mama na biso mama Mwilu atikaki biso na nzoto ya mokili mpo na bokamati nzoto ya mosantu topesi yambo matondi monene na bapapa na biso basato mpe na lingomba mobimba na ndenge bolakisi bolingo ya kozala na biso elongo na molulu moye soki kobotama ezalaka likambo ya esengo liwa mpo na biso bandimi ebongi ezala mpe likambo ya esengo mpo ete kaka na nzela ya liwa nde tokozonga epai ya nkolo na biso Yesu Kristo na mokanda ya bomoi totangaka ete nkolo Yesu alobaka ete baweyi bakufaka te kasi balalaka papa Simon Kimbangu lisusu alobaka baweyi bapemaka na ntina yango mokolo mwalelo ezali mokolo ya kosepela bolongi ya mama na biso mama Mwilu Kiawanga yambo tokota na mokolo mwalelo tokolimbola mama Mwilu Kiawanga azali nani abotami na mobu 1880 omboka Nkamba abalani na papa Simon Kimbangu toma na nkolo Yesu Kristo pe aboti bana misato bakombo na bango papa Kisolokele Lukelo papa Dialungana Kiangani papa Diangenda Kuntima mama Mwilu Kiawanga azalaki témoin monene na mosala oyo eyambaka mobali na ye epai ya nkolo Yesu Kristo na bokei bwa ntoma Kimbangu na Elizabethville Kimbangu atunaka nkolo Yesu ete sikoyo bana bazali bake mosala mokotikala o maboko manani nkolo Yesu amozongisaki ete tika yango o maboko ya Mwilu témoin na yo monene na makambo nyonso oyo elingi koloba ete mama Mwilu azali mokonzi ya bule mwayambo na lingomba na biso azalaki na boyambi kimia boboto molende pe bolingo na baninga baye atondaki na molimo mosantu na bokundoli mokolo mwalelo le 27 avril ezali na biso esengo mingi mpo na kokanisa maloba na ye ya mokolo mwasuka nakei kozala molobeli na bino epai ya tata toyebi biso nyonso makambo nini esalamaki nsima ya bokei na ye epai ya tata likambo oyo tata Simon Kimbangu atikelaki ye likambo yango esangisi lelo biso banso na esika oyo papa Mfumwalongo mama Mwilu Kiawanga andimaki pasi po ete mabota na mabota mabikisama na kombo ya tata Simon Kimbangu mama Mwilu Kiawanga tangu na ye ekoki apesi mokumba epai na yo mokonzi ya bule pe abimisi basali oyo bakosala na yo elongo
na mawa na bino olakisi biso ntina ya pasi ya moto mwindo uta ebandeli kino lelo. Tozali na mingi te ya kosenga bino. Pesa biso bamama makasi po tosimba mosala lokola mama mwilu ayikaki mpiko. Misala ya biso bamama oyebi yango. Na bolingo na bino otomboli biso bamama kati na lingomba. Tokomi na bamama pasteur, diaconesse, catéchiste. Soki totali mpe na mokili mobimba, bamama bazali baministre, badepute, badirectrice, mpe misala ndenge na ndenge. Nyonso wana eye mpo na mapamboli ya mama mwilu Kiawanga. Kati na lingomba, bamama tozali kosunga lingomba. Ata mpasi mpe mikakatano ndenge na ndenge, bamama tozali komeka kosala oyo ekoki kati na lingomba. Kotonga bandako, kosala bilanga, koyamba bapaya, kotambwisa bacentres sociaux d'alphabétisation, kosalisa babola, kosunga bato ya maladi, bato ya boloko, baeba kufela, retraite spirituelle, colonie de vacances, éducation chrétienne, association des femmes Kimbangis, ezali na Congo, Angola, Burundi, République centrafricaine, Zambie, France, Belgique, Suisse, Portugal, Zaïre. Papa Mfumwalongo, kotika biso bana na yo te, pesa biso lisusu makasi po tosala koleka. Bimisaba oyo yo tiaka bilembo po mosala na yo ekende liboso. Soki mabe ya liboso na mokili eyaki po na mama Eva, bolongi ya liboso na ekeke ya mine kati na lingomba ya Molimo Mosantu emonanaki na mama mwilu. Wana elakisi ete lokola mwasi moto abebisaki na ebandeli ya mokili, pe tata Nzambe alakelaki mpasi kati na moto banda ekeke ya liboso, ya mibale, pe ya misato. Na ekeke ya mine apesi elaka ya kosenga bolimbisi. Yango wana emonani polele ete na mosala ya mama mwilu, mwasi amizongisi lokumu na miso na yo tata Nzambe. Na bolingo, mibeko pe misala, bolakisi biso nzela ya bosengi bolimbisi na lisumu ya Adamu na Eva. Papa Mfumwalongo, tala pasi kati na mokili. Mingi epai na loposo loindo oyo kelaki moto ya liboso. Bino basato na bule, bolati pe loposo yango, botika biso te, boyokela biso mawa, bopesa biso batata, bamama, bana mayele, bolingo pe bososoli, potoyeba nini ya kosenga po mokano mokatana. Moto mwindo azonga na esika na ye ya liboso kati na mitema na bino. Po ete yo tata Nzambe osepela pe okumisama kati na mabota. Tosengi boye na kombo misato, Tata, Mwana, pe Molimo Mosantu. Papa Mfumwalongo, oye! Oye! Afi, oye! Oye! Bamama, oye! Oye! Totondi bino botondi. Wana zalaki lisukulu ya bamama babongisi pona mokolo malelo, mokolo yotoko kanisa liwa ya mama mwilu. Papaki.
Mokumbi ya tata mwana pe elimu santu ba mama na batata na bana ya diboso to toni nzambe na koli Yesu na elimu santu na ndenge na bolingo na ye ndenge makambo ya salaka mukolo na mukolo. Tomoni solo makambo mama teibisu ngai moko na mwana kimawa mai malinga ya kubimangana misu nzambe akopesa kandakisa munene pamate na ndenge mama Alexi mpwana Tina na bakoris na kobenga batata na bamama mpwate to yemba nzembo oyo ba dirigeant ba yembaki ya solo na lingaka kudela soko tozala kulubake te biso bakimbagi senenge to lati vert blanc batio se bakutana na biso na nzila balubi ete solo baoyo bazali bana na bolingo kasi malamu nde na maso tozala na bolingo nalobaka yango mbala na mbala baoyo bakushwaka nzembo bozali na niongo na miso matata nzambe bosalaka mosala ya kitoko kasi bomekami bozali na bino mpe koleka mpona nini tovwandi na yo awa kasi yo ozwi nzembo matoi ya ngai maoki makambo oyo oki te banjelo baponi mbele yo baya koloba na yo makambo abimi banzembo na biso nyonso tu ndenge na okili ndenge boyembeli ya solo ezali na ntina na butu na sala lekanisi moko soko tokokaka kosenga bolimbisi lelo nde bato bakamatili kamoko ndenge nini nakanisi nde tokamati yango vraiment na léger mingi tozali na lisusu na makambo na kati na mitima na biso mingi tozali lisusu na kokabwana ngai nasala perte orke ngai soko nazali kuluba bolingo mibeko misala ntina mosusu te bato bazali kofinga ngai nazali satan kasi basatan wana bakolingaka ngai te kasi yo ozali satan ngai nazali satan mpo nini tookana te ngai bajournaux ndenge nazali satan bo satan na bango oyo bajwaki na mutu wana oyo satan na ngai ekokozala satan te oyo najwaki na tata na ngai ngai na bango mpo ate tookana moyen te surtout na ntango oyo nakoloba na bino banda lelo na bongwani na alingi lisusu kutika bato ndenge wana te biso tokosenga bolimbisi na biso nye nazali na ngai na méchance te na mutu te kasi kutumula ngai te na liboyi pamba te kubetisanga mabako te olingi kubetisanga mabako papa yo kubeta yo boya kolela na ndako te nde papa na yo abeti ngai okomona papa te kasi okomona dia ngenda bango ba benye ngai satan ebongo bango bazali nani tala nan yazali na mutu basumba ngai mutu akusumba ngai yazali te kimbangi te mutu asumba yo azali te nene ntango oyo ye bazali kusumba kabato nene na mikolo mikuyaba kutala batu ndenge tukukufila nyenye pamba te tozali kumiteka soko réussite ezali te yo moko okufi ndenge bana moke wana bazali kuluba na papa fuma long ya solo soko na kufi ezali faute na ngai tala nano boye mwana na ngai pardon
ngapi nalingi tende yokufa nazali ko bezo ya mulimu na yo yejunga isika tata mwana leli alibi ngapi mpusa na ngayo wana na junga isika tata kasi na ndenge makamo yo ngana sali makamo yo ngana jui ndenge nini okuyamba ngai papa tika yango kaka dibela na kuyamba yo na yela kipone yango lelo yangenda satan bakomi yango peka na kati na journaux pamba te mutu wana aza kokumaka malgré tinkumu na ye papa ke kutala ye tanga ha minu di banda me papa atali ya lobe jila tika mutu wana malamu soko kutika ye te ya solo mukol mususu na kumelesa yo nyoka pate aya kusolola yo na kati na dibumu na yo pamba te ngana tumula mwana mokete na kokana pena ndako na mutu te babengi ngai satan ori bangu batu ya kusala kama kama satan bangu ne banjelu oh est-ce que mokol mususu ngana tina ke bini boko na kuboma mutu hein na sengi na binu lelo le 27 avril 1991 vraiment tozala na bolingo de kambo mama laksi biso batata dirigeant soko bo vinzebo soko bo tuti nzebo na binu ndenge bo tuti la kayango o moni batuna jetiki baye de pate baye kola yango batia exilopori bana ya sandowa ba jeune bisinyo surtout pa mate mokolo wana so tango bapaye bakoyela biso ala to yemba nzembo ya batu banso nzembo ngo ba diriger ka batu bayebe solo tango mama laksi binu na okakisodi e mawape salinga yi et pourtant ezali abino batu ba tamulisa kanzembo te kasi ezali kolubama o ezali nzembo ba dirigeant ya bisute et pourtant yango elongo na dekolo na mutatindi yango nani mutatindi yango donc soko tina mena nzambe kumye ba dirigeant e kumye ba jeteki ezali batu nini biso banso tozali awa ndenge na okelaki ba musicien ba yimaki na okaki tango mama bengi na okaki ba musicien mfano to kana kuna kasi ba mususu ba moni ete izali dikambo ifoto mijungi sabizo sima mama sala ke dikambo moko kitoko asangi sibisu mpwate alobi tozala muntu moko batu mibalete me ko yima mpwana nini mwana mwasi bengi bisu mwana mwasi tozala ne luba wana te mwana mwasi solo azali musuni na ngai kasi mulimu yangai te nzambe akambata mulimu parti ya Adamu apesa na mama Eva te mubimba donc azali tout entière na lubaki mokolo yo nzambe apesa ke itumbu apesa ke na Adamu apesa na mama Eva na nyoka toko senga bolimbisi yoka nsi nyoka bakolimbisa ye nyoka bakolimbisa ye te wana pour l'éternité akotekana na boloko na ye pamba te ntina osilondra balimbisi satana te abe ye bakolimbisa ye te pamba te ye mpazana mulimu te nini eloko ko twa wana nzambe ezali te kasi azwaki litumbu pona nini andimaki pate satana akotana ye alumila pona satana yangwane ni mama kosamaka toko kanene kamwana te tomi bongisa papa pesi bisudati oyo toko senga bolimbisi pamba te mukili mubimba ezalaka bato ya kisasa te ni bato ya Afrika te lelo kuna na Allemagne ba leli papa bini boko senga bolimbisi bisu nanya kubatala bisu totika bango dinguma na bisu solo ba jeune basali musala sika nyonso tu dingoma na bisu esi kumi grâce ya bajeno baza kokimaka akei kuna ale akakutela masali ngumba organizame muta upesa kanda kisawana donc vraiment ndenge yango ekomami na kati na mukana matata nzambe bandumba bakobikola bajila musana na bango bande koya kasi tomi bongisa sene mingi tokojwa de boma ba mama ndumba musala na binu musimo ye kasi to sala attention to sala biteni mibalete epai ya satana ndenge babengi ngai epai ya nzambe
malamu nde tozala ya pai moko tomibongisa bajeune bosi babuti ngumba na moni yango na isengo azala mwana mwasi azala mwana mobali kuna na putu solo basali mosala di ngumba na biso na Londres ebimi baprotestant bwana bazali kuna bapesi bato na biso kilo pamba te bamoni ete awa boye komemba de ngumba tata Simon Kimbangu ya solo bosanganaka na bino soko bokomi ebele tokoluka nzela ete bozala na esiko boku kobondela wana mosala ya bajeune bozala kosala pamba te epesama nde biso babengi ete oyo basi bakomili bakolota ndoto kasi tokukubikola lisusu kokanisa te pamba te nakomi nkoko bongo na kubikola te ngana kosenga na tata pesa nga nzela mpo anda na bikola wana jalousie wana ezali ya mabe te ambition wana ezali ya mabe te kasi attention okomi tia yo moko te malamu nde ye moko aloba na yo soki alobi na yo sepela me pamba te mpana nini ye likambo ilobaka biso mamawa rieke mpona matei tokokaka matei oyo tokokaka ndenge biso nyonso nzambe apesi biso don moko te bamosusu nzambe apesi bango soko apesi likambo moke ekumi ndenge mosusu bamosusu okuku okamata bible mobiba otangi me rien wana pamba te oti musuni me soko oti mulimu ye moko inspirateur azali na yo surtout na lingomba tata Simon Kimbangu moyen eza na biso nyonso tozali awa tokokusekoza bato likambo ya mpasi ezali te kasi likambo ezali na biso mpasi pamba te ntango mosusu tokomikamatanaka obie ntango mosusu eyokokutana ozali na eloko ya mabe na kati na yo banda ntango wana nzambe na yo azali lisusu na esengo te ntango tokobutamaka nzambe asi apesi na moko na likambo na ye donc nakokamata te oyo nzambe apesi na bobe apesi yango na diangenda te oyo ya bobe ya diangenda donc esika wana bokesani bozala batata bamama bajeune tomipesa na bolingo po ate nalingi tozali kobongisa programme avant ndeni na publie likambo wana tokosenga bolimbisi na date boye baguitariste likambo na bango bafaki likambo na bango baflutiste nasi nalimulaka bino yango boya kopesa ngai bamikanda individuel te wana boyi pamba te ezali kosalaka mpasi soko okekuta na ndako na ngai bapapie ebele orke soko yango ezali na kaye ekobunga te me soko yango ezali na kati na papie moko ndenge nini nakosalela nazala kozwaka bamikanda soko okai na mesa na ngai bamikanda ebele ntango okotanga yango eza na ngai te papa te ntango nalingi kotanga mokanda kasi makambo ndenge boye maye ifo nalanda liboso wana avant nde na continue alors moyen ya kolala ezali te moyen mpe ya kolia ezali te orke na ngai nazali na besoin de repos pamba te mokumba ndenge yango ekumi tala kuna donc malamu nde nazala mwa ya repos kasi nazalaka na repos te donc esika wana batata na bamama olimisa ngai ntango oyo ezali ntango na yo bakuseka yo kubanga muntu mwindu azala mayela ndenge nini akusala ne eloko te pana nini tozali na privation yango wana tozali kubomana ndenge olobelaka biso tata mayona awa la démocratie yango ezali likambo kitoko kasi sikasika tobongoli yango ndenge mosusu tobandi kubomana tobandi kusala makambo oyo ekoki na yango te pana nini interprétation ya likambo ndenge ntango balobaki le mouvement populaire de la révolution mais bato bakanisaka te nosala na biso likambo nyonso to yango anarchie wana eye sikasika tobandi koregrete oyo makambo tosala ntango wana bato wana basali biso boye ngai nalobaka yango nakokokisa bino soni te tozali kokende muntu mwindu totondi na basavant kokanisa te pamba te aliyibi kokoma français ou bien ki anglais ou bien ki espagnol ou bien ki soko monoko nini asi ajui likambo tata yango mpe balobaki okomona badoktere alingala bazali te badoktere en kikongo bazali te kasi ya français batunda babongisa eloko zero
nakutanga haya nakukuma noki so kama tibike awa ndenge ya kulekaka meme soko izali ndenge nini kasi na kati na ye vide nya rien bakinini bamundele bayakuzwa ka banzete awa bake kubongisa kinindi tosumbi ebiso boko batu na mokili l'anesthésie bande ko na biso bapigi me bayibe ba anesthésie ebiso bapigi me batu pamba kasi ngai mutu na mayele nakana consulter pigi me pata la kisa ndenge ni bakubomaka elephant moyete atuti de konga esika wana ekomi paralysé soko de kati musuni wana ekusala elephant de sumpasite kasi ole tutu na batu wana basala kandenge nini moyete me mutu na mayele papa tami mone ngai nakana ko solo na pigi me yangwana muntu mwindo pamba teto salaka di sumu eloko na biso wana katanaka na nzambe na biso et pourtant biso nde tozali berceau de l'humanité wana na batu na mayele tuza kulubi yango peza tozali berceau de l'humanité mais 0 sur 0 eloko moko tosala ezalité kolia kulba français kofinga baninga kuboma baninga wana c'est très bien diangenda sorcier diangenda franc-maçon diangenda grand rosicrucien grand pharmacien or que baoyi ba pharmacien bakuninga kangaite satan oyo babenyi na kati na journal umoja diangenda azali satan azali na chance ntango oyo ezali ntango na biso nakuzwa ye kaka akukenda wapi mutu mwinu te à continuer bon voyage na kukutana na suka na kukutana na ye akukenda wapi muntu mwindo osala nini okusala nini loko moko te pamba te ozali na yo foesia bamama batata bakimbangise tozala très unis tobanga na biso te tokolonga tokusala nini ntango oyo ezali ntango na yo lakisa oyo nzambe na yo apesaka yo kubanga na yo te bato wana bazala kutyolaka kubanga na bango te pamba te bango bazali na eloko te baluki nzila pate basala oyo diangenda bakuki te yango wana kaka ale malamu te tosala likita diangenda asali boye diangenda bafuti ye mbongo diangenda bakoro nambuta korompre ngai Nye pamba te bamoni nde na voani na ngai nalobaki nazwaki indépendance depuis le 30 juin nalobaki soko nalobaki te pamba te nazali na bolingo mingi na bato ya solo sata na bango na ngai tokowokanaka te kasi basata na basata soko bakutani na balabala bamusicien na bamusicien soko bakutani na balabala bakulingana soko bakulingana te kasi ngai nazali oya bango tokokendaka na wele na bango ya butu bien sikasika soko tokutani moyen te kasi ndenge bosatana ya ngai naoka tata moko alobi na ngai oyo minansa moto boyo ntango tolobi na ye kasi mpona nini olingaka ye tende azali dangereux mutu wana un élément dangereux très nuisible à la société. Est-ce qu'il y a soigné ça qu'il y a soigné ça comme tout est? Au moins, il y a un monsieur qui a yo. Et quand c'est là qu'on dit que vous avez azali na di kambo moko ya kusekana te. Biso to kokokate. Kokokate ndenge nini? Et quand c'est bien vous bengé inde azala kanganga kesenda. Biso to zali kutumbola ye kaka mpo ate abwaka eloko wana. Nye nabwaka yango mpona bango yango wana baza kutumulaka ngai butu na moyi pamba te basi bayibi ete ntango na bango esi ekuki bokotika yango kaka biso tokolokota yango kulokota
yango na batata na ngai ba mama bana na biso ba jeune ndenge bino moko bosi boyibi l'espoir de l'église c'est une réalité tambola na bolingo tambola na mibeko tambola na misala bosi bolakisi yango pamba te avant-hier nakendeke kotala ndako oyo bopesi ngai ndako oyo bozali kotungilaka ngai moko na bangi nakenda kuvanda wapi na ndako ekitoko boye natali nga moko na kokoka te oyo ndako ekitoko boye kenda kuvanda yango aya pwana nini pwana bolingo bolakisi lifuti na binu izalinga moto na kufuta binu te ndako yango bopesi yango na papa na ngai te bopesi na ye bopesi yango te kasi bopesi na nkolo Yesu bakomona na kaka mokolo mosusu tojila bapesi yango na tata Nzambe ya solo ntango na koti na kati na ndako na toki pwana kopesa batu yonso tu mbote oyo bazalaki kuna na pesa ke bango mbote pamba te ndenge lumipesi pwana mosala wana na kamwi boka na kutungila nganda kwa ndenge wana na kanisi na kukaka kumikufila na lala na ndako ndenge boye na jango wapi bazali yima kuna nini susu ya solo bolingi ngai basheno ye ba mama oye batata oye solo na sina moni bolingo na bino na kokaka kondima te nde bosala ba dépense ndenge wana bino moko boboma kinda kuna ngai na kei na ngai na putu bino bobomi nda kuna ngai sikawa ale satana pia oyo satana ya bango wana aye kutungu sabinu pate baoka na te kasi Nzambe afini buto sikawa ndako okona kukuta na batu eloko kusala mususu bazalite satana akenaka kusenga tata Nzambe batu wana bale soko dikambwana isalami ngai na kuvanda wapi jile na kutala soko bango baza kutamula ndenge nini aye kukutana kuna benda bika ku benda na kutunta na ale Nzambe ateleme arbitre kasi bata kitoko baza kulela papa ndenge nini tokutika lobi pamba tena moni bokusiri sanda kwa na sanda janvier na 1992 alors tango na kulela na lobi na papa botikela bango nzela basidisa alors mo pependenge mususu yeli binu sikasikawa na moni ndenge bosalie vraiment lelote kasi mokolo na kufuka madabinwe tango bokokota sangana ndako nie kasi soko mutu bapesi eloko mutu bapesi ka kasi mutu bapesa ka ye eloko akosala kanini mais ndenge ndako wana vraiment na yibite sadi batu mingi babanda ko bomangai kaka pwana ndako wana nie oyo basata bakamarani na ngai wana aya mitima yose si ekufi soko leke ukaka wana ndako nani oyo ndako ajengenda mama eka muntu wangu tosala ye nini kena kutuna bana papa Simo Kimbangu oye bana mama Mwilu oye donc tobanga na biso te mikolo ya kosenga pardon esi ekuki tokokela bango kaka mawa malgré basalinga mabe na kokaka kosala vraiment méchant kasi nazar kokela bango mawa malamu nde na kanisa soko boyete ne pasi nde mpasi esi ekoti kasi malamu nde tolela na Nzambe
oyo muntu wana soko nkumu na ndinga na ye mukolo mususu akozala mayele koleka penza muntu wana nkumu nani ndinga masakuba mwini nye ndinga masakuba soko akosakie makambo na ye wana ye azali satan pamba te muntu moko azali kufutaka ye tumula muntu wana pati asilika tumula soko boye te biso tokomona pasi na yo ye compris ebe ye wana akomi na ye lukula soko nzinzi kana kutia bangusu na biso wana akudi yango te kasi yake ndenga wana za kuluka kenda kaka soko yo lubi akusilika ale akubwa kendo ko wana pate biso to sepela na mukili disusu wapi oya biso mukili anga na papa Simo Kimbangu biso to boyi ozala ndinga masakuba ozala ndinga soko ya nani ozala soko ndinga ya nani wana italio ndinga masakuba nkumu na yo izali kutraririo kukanisa tempa bato okosi nkumbu ne wana ne okosepela jila kaka mukolo mususu mayele na yo makusumpuka okukuma sava okulala disusu nanda kote esika yo soto omoni ko ramase soko bampusia basuswe isoko iloko nilo abwaki na depotoir ogenda ko ramase yango pa mate ozali ningama sakuba jira kaka lumu mukolo papa kulinge kasi naza kusengela kayo pardon yango ana vraiment tikali boyo se na kanisi même tango ndo salaka na putu kufinga kangai toujours na journal na bango wana kufinga kangai vraiment malam de bobonde na mingi pate mutima na ngai izala kai kokita bobu sananga na mabonde na binute pamba te tango susu soko musuni musiliki lukola yango nde muntu emona na libanda mpasi ezali pasi ngai nasali nani muntu mabete nakomi na 73 ans nasali nani muntu mabete batu misatu bazwi itumbu na ntina na ngai banda na butami batu misatu kasi ezali ngai te papa muntu abetaki bango ngai te soko namoni muntu azali komona pasi nakolingaka te mpulamosi mutandinga masakuba yempe azali muntu abaza yiri kaka pamba te nakoloba te ndako na ye alala kana yibi yango kasi mukolo mususu papa kana iyo kanga mnoko na yote banda tango na français kubibisawa akututa ba espanyol na ba français na ba anglais na ba mnoko yoso tu kasi kuna na sima zero français na ya nini batata na ba mama tobanga na biso te eloko wana isi epesa mani yo na ngai tobumba ngo kitoko tokumisa ngo toketsa eloko wana na sima tosi tolembi batu musuba yako lokota yango bakende yango wana kosepela malamu oyo omoni ni pasi malamu nde ojwili yango lifuti te lelo batu bamoni ngai mutu mabe bamoni ngai vraiment na bebisi mukili te naza kobongisa mutu mwindo omiyibi na yo te yango wana vous êtes toujours le dernier à tout point de vue mayela matuni na biso basava batuni na biso kasi basava na biso basala ka iloko te au lieu basala nano recherche mais pourquoi nous autres nous ne faisons pas les mêmes réalisations qu'un homme blanc? Jamais ils ne se sont posé de telles questions. Ils se tardent à commettre des bêtises. Là vraiment ce sont des grands. On part aux États-Unis, on nous donne de l'argent. Nous partons en France ou bien en Europe ou bien n'importe où. Bapesi bisumongo ebie tukumi awa tukumi batu minene okumi muntu munene wapi yeyo muntu ana apesio nyongo okujungi sele mukolo nini toujours allez nzela wana kaka
okumi na yo mpaka mokolo wana ale otiki yango ekomi kupanzana osumaki soko ba avion soko ba voiture soko biloko nini abie oyo nzaka ngai mutu nakulata yango kusimba te yo mwana surtout yo mama kubouge te na ibi yo te mutu azali vivant babandi kokabela deja biloko soko c'est fini ndako babandi kokabela yango okay ojungi esika wana mpasi na yo ezali kaka mutu na mayele mutu ayekoli mingi savant soi-disant et pourtant basava bazali ya solo tutuni na bango kasi bakosala na bango eloko te o tuti sikasika ndenge nazala komoni naka ngai bamoni ngai boyo balobi oyo alati cravate te donc ye azala kaka zoba oyo balati cravate bato na mayele ye wa buzoba yoko na mfina na uongolo yo ozali kokanisa ozali kokanaka na balabala ozali kokita na zamba mais cravate ko changer ngai te abako se ko changer ngai te eloko moko te eloko moko ngana sali yawa ava chaussette apembe patala oyo tisi papa alati soko ya vyo asumba kyango wapi ngamu tena sali mondele kaka mutasali ngai soni te toujours être la remorque des autres aïe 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 tobanga na biso te tokolonga muntu mwindu malamu tobongisela ye kaka ayiba nzambe soko ayibi nzambe lobi ntango na fumula saraki lobi ube lobi nakanisi lobi na oki na tali ndenge baza kulakisaka na braza na funguli télévision na oki ndenge baza vanter l'église kimbangisa na sepelaki c'est-à-dire première cité l'église kimbangista et puis église évangélique et puis église salutiste et bamutamutu bana lobite balebi liboso biso mais nakala baluba nkomuna yo sikasika balobi ya solo tomoni mponi tosala ndenge bakimbangise basalaka te soko tosali ndenge wana abe bango bazali na bolingo bazali na mibeko bazali na misala tala ndenge baza kusalaka tango wana ngala libaki nzambi oyo ajwaka te asali nini nazalaki na kisasa na mbeto na ngai posi ezalaki nakenda kupesa ye mbote elinga tango azala kupesa interview kasi ebale ekatinga nzila mwaya okakenda kuna ezalaki te bamama na batata to persevere bajeune oye bajeune oye bajeune oye bamama oye bamama oye bamama oye batata oye batata oye batata oye donc esika wana tobanga na biso te tokolonga tozali koprepare programme oyo kotambola na kati na mokili mobimba mpona bosengi bolimbisi ya solo likambo elobi na biso mama esalinga pasi mai mazalaki na ngai na miso ndenge yalobili yango pamba te esalaki nga pasi bongo na boye soko tokosenga bolimbisi bon nakamba te quelques musiciens quelques guitaristes baflûtistes koreki jeteki dirigeant bana na biso exilopori bana na biso sandowa bana na biso choral nkamba bon tubongesa choral tango oyo ale batutu nzembo mususu bato baza koyemba te ndenge nini tokolobela maloba na biso na tata ekozala malamu solo ndenge tosi tolobi malamu nde banzembo nyonso tu toyemba yango ndenge naokelaki na butu na basurveillant apesi basurveillant longonia
pamba te na mwana ki banzembo nyonso ya bajene boyembi nzembo abadirija boyembi nzembo abasheteki boyembi vraiment malamu nde bopersevere ndenge wana toyeba banzembo yo bakora nyonso tu wana ezali likambo moko ya kukreye harmonie na kati na ndako ya papa Simon Kimbangu sino tobanga na biso te tokolonga na biso mokolo esi epesama na biso tokosenga pardon mokolo wango mosimo opesama na biso préparation moko tokosala pamba te nalingi te nde tozwa reproche mais mankama ezali esika wana boni bokosepela nga nakokosepela te soko balobi nde wana mankama ezali bato mingi oyo bakoningaka biso te bakozala na biso mokolo wana bakotala bango kaka pamba te likambo yango ndenge ekozala tellement attrayant dans le monde entier ebie tokoyamba bato wana ndenge soko biso takisa soko tozali na bolingo te solo ezala na biso pasi pamba te esika papa azali bato nyonso bakoya kaka awa alors malamu tomibongisa malamu tomibongisa tozala na préparation monene c'est-à-dire de temps en temps ojui eloko d'ailleurs esika wana nakopesa bino programme ndenge nini tokosalila biloko oyo ekopolaka tokobombelango ndenge nini oyo biloko ekopolaka te ndenge nini tokobomba pamba te tokoyamba bapaya ndenge bato wana oyo likambo esalemi na Abidjan baamerikain wana balobaki ete bomonaki na télévision bone bomonaki yango ndenge nini bango balobi ete bango bazali na bango baamerikain te kasi bazali baafricain américain est ce que likambo wana bosi nalobilaka bino banda kala obia nalobaki te bato wana bakoya ere soko bake kosala yango kuna pamba te awa balobi kisasa mobulu mozali awa bato ozali kobomana yango wana likambo wana esalama na kuna ne ekokaka kosalama awa pamba te awa nde base na bango makambo wana bakokaka kosalama awa totala kaka soko tobongisi yango kaka makambo manso wana makosalama awa pamba te ezali na pai na yo donc tomobongisa to recevoir bato wana baya soko baya te nakanisi malgré tosi tolemi kasi etikali moke tobanda mwa bandako mpona mpo te toyamba bato wana soko boye te vraiment tokolatisa bango wapi tokokoka te bandako awo nazali kotala banda na bwande wana nati mwa ndako moko ya etage esika wana nalobi nzambe kasi soko nalobi yango ntango oyo papa lisusu abandi soko obengi mopepe makembe bakosala kongo ndenge nini soko oti nzete na nsima na yango te likemba na yo kokwea ezali boye te c'est-à-dire vraiment na si namoni nde tobongisa bamission na biso nyonso tu po ate bato wana bakoya epai na yo bato wana bakoya epai na papa Simon Kimbangu baya soko baya te donc esika wana batata na ngai bamama na ngai tomibongisa po ate tojela makambo wana nzambe asi abongisili biso bafinga pamba te bamoni nde ngai nazali sata ya ndenge mosusu oyo lucifere bango basalelaka ye te pamba te abongoli bango bakomi na bango lokola soko biloko nini yango wana oyo satani angenda azali ndenge nini malamu nde tutumbola ye po ate asilika abwaka eloko wana nakubwaka te nzakondi nabwaka eloko wana jamais nakubwaka te bino bondimi nabwaka yango alors totikali main vide mpona bato mosusu baya koremplace biso ai nze ye nie bolembisa ngai na se nalobi mingi vraiment nie lobi tozali wapi lobi tozali na centre nzambe apesa ngai lisusu oyo nakopesa bino lobi po ate tosalela yango tokani bon
nakandise tata maweta na sina sili sikasi to kabonde laka kapote to kabanata. Oh. Ah, c'est vrai. Maman Tema Jobi, venez un peu d'ici, venez. Venez. Ate kufuka mate wakoma na pase kufuka mate ya hotel ba chez nous na yo ici kufina ngo bo nie oyo mama na biso oyo bosito to sito yibie azali susu mopaye na biso te ya solo tokendeke na putu tokotake na ndako na ye asala kabisa invitation tokena kulia na ndako na ye nakendaki na ndako na bato mosusu nakendaki te kasi na ndako na ye tokendaki metango akai kukamata bandeko na ye ya mbuka na ye tango batuti nzembo lokola besilukengo na kamwa ki vraiment kamati munoko na bisa kikongo penza na kamwi solo ayaki mpana tina na fete lelo na pokwa akujunga c'est-à-dire azali ndoki te na bengi yo sorcière te na lubien eh bien ya solo ndenge bayebaki donc makabwana ndenge azali mutu moko ayekoli mutu moko azali kokomaka mutu moko tundi na bakamaradi ya ndenge na ndenge ndenge abisimplifie te pate alanda yo kipakise eza na ipasi kasi nzambe alati ye pate ya persevere na kati na mikubo oyo ya solo ekokaki nde akenda lelo na Togo alobi nakora te fete namonaki mawa na ye tate okisanga likambo na yo pate mama lela mingi te eh bien balobi avion okende lisu na Togo te mbele na 23 heures sikasikawa tokopesa ye au revoir faki ngata ko dirige te bino moko ka bo dirige mais pesa mama na ngai eloko kitoko pata sepela azale ko kende to pesa ye au revoir yibi mala même ko na Paris na zale ko dirige fanfare yibi azala ki présent donc azane ye mo paye na pa ya papa te donc lokola azali kokende vraiment biso banso to pesa yembote oya kafu oya komema na baninga na biso na France na Suisse pa bate azali na contact de ngumba mubimba et partout azali na contact mboko munene bomoni simplicité azali na mama oyo ye vraiment kokamwa yangwana lokola abandi kokende tekate to pesa yembote oyo akomema kuna na France kuna ndenge na sina lobi ndenge to salaka na tina na bolingo na tata nzambe na koli yezu na musantu ale to pesa yembote na kumena tata mwana pia ili musantu okumbia tata ya mwana oya ili musantu. Eh bien, je n'ai rien à dire. Je vous dis purement, simplement merci. Et félicitations pour votre courage. Vous avez la foi. Vous avez demandé à ce que vous puissiez partir au lieu que ce soit le matin et que le bon Dieu puisse retarder. Votre demande, automatiquement, ça a été exaucé. Ce qui veut dire vraiment vous avez la foi. C'est grâce à cette grande foi que vous avez. Et voilà, vous partez, tout à l'heure, vous participez au dîner de maman. Après le dîner, on part vous conduire à l'aéroport. C'est une démonstration réelle de votre amour vis-à-vis de Papa Simon Kimbangu. Eh bien, nous vous souhaitons un bon voyage, un bon séjour en Europe. Et partout où vous serez, nous serons avec vous. Nous vous accompagnerons partout où vous serez pour que le bon Dieu puisse vous faciliter la tâche. Encore une fois, merci beaucoup d'être venu et d'avoir dépensé beaucoup de temps. Le reste des choses, nous allons arranger ça automatiquement. Le Saint-Esprit sera avec nous. N'est-ce pas? Merci, papa. Merci mille fois. Vous avez vraiment la foi.
Allez, Faki, tout en zem. Allez, bouche.